toyena ba page moko ndamu ya kozongisa mutu kaka na nzela po ebaki na ela nini na zaka wapi tina na nganini. Bo s'abonner na kati ya Toseka Tobina TV. Toseka Tobina TV, votre chaîne de divertissement. Très heureuse de vous retrouver encore une fois de plus, toujours dans les cadres de votre rubrique Toseka Tobina Kakande Tolbara Awande Sengwizaraka. Bon, c'est Pelaramaka, bon, se retrouver dans le domaine, mais cette fois-ci, toujours privilège, il y a Kokutanana, Pasteur John Aiko, ce n'est pas la toute première fois qu'il y a les canassites Nabiso Awato, c'est Katobina Kasilelo, Bozo Zabongo version Karine Bembebina, na Pasteur John Aiko, ensemble, tu peux découvrir, on a Zobenga déjà, pour faire son entrée, on a plateau Nabiso avec ses beaux décors, Nazobenga Pasteur John Aiko, au côté déjà pour la émission Nabiso, Toseka Tobina, voilà. Il est en train de faire son entrée. Bonjour, Pasteur John. Bonjour. En tout cas, Mbote ya corona, Mbote ya confinement, prend place. Vraiment fidèle, aimable internaute. Tosepeli makasi ya kokuta nabino. Na rubrique nabino Toseka Tobina, comme annoncé, invité nabiso ezabongo Pasteur John Aiko. Tozopesa directement Mbote Pasteur John Aiko. Mbote master kitoko makasi. Bonne santé. Base, qu'on a eu Simbarati. Vraiment, à chaque fois, Bébanana Nyos, il y a santé beaucoup péri. Comme un coco, quelque chose, roupé Nyos, Batouazouana Mouki. Mais ce que vous avez santé, à bon terme, santé pour défendre, tu n'as su que pile Nyos. Et bien, les salaires, Bawela Nyos, Babosana santé. Tant que nous avons ça, vous allez vivre, santé le corps coopérer qui était à Wangani, yé. N'est-ce pas que ça comprendre? Na anglais ni sata ko wanga na mutu. Na moment ni nyo ko ma santé, na bi santé. Mais ce que le bi santé wanga na mutu c'est étrange. Est-ce que mbali bo sumona muta ku fi jeune. Tant ba ku fa jeune. Ba yo na santé te. Ko wume les arabo tchambongo na banque te de tous les millionnaires ba ku fa te. Ko wume les anzamba signor d'ordonnance, yo na santé ba coopérer quelque soit en famille ko ya onunisa yo. Donc so coopérer na santé aux à l'aise partout. Il y a un moninga na boyena nyonso na luka na coopérer na santé simo etikali na ba luka. Ce que simbi bien, ce que simbi te santé go très ringa te pour na pesa que confiance dès le début. Ndi yango base na ronu na tinari exemple to ke ndeka na biso. Ezalo ko la muta matana bis les bandeli. Soit qui tina terminus azana souci mbonga perdre te pas consommer trajet bien. Moi qui t'en nzela azana souci. Je crois un peu ça. En tout cas, merci beaucoup, ça fait rire. Et ça, Batoumine Babé encore vraiment les princes du rire. Pourquoi? Bon, ils ont dit que yona bango bokanisa. Omoni kozala zoba ne pas dire que oza moi muke. Mingi bakoza mukola bimisu ka pembe, mais na maila za zoba. Est-ce que batatenyo somaka tout ba mama les premiers, est-ce que bazaka mele na classe? Owe ba ke tata zaka mele na classe était na résultat bano apesi bango confiance, na ndenge ba monele lisiko ba résultat tout. Netinga na za première tata ndimaka na za zoba selo bananga. Na classe na ndoli ngako za les premiers te pona kokati. Un plus un pananga izaka kaka. Yango na wela ko za la lauréat ba l'échec. Ngaso ba tangi les premiers ngafo ba tanga pe l'échec. Wa l'échec de la classe yeyo. Ba ko benga ngapo ba wolola mais na bipe lauréat pona école na yebani. Ngana mutamaki les premiers na l'échec to zandenge mo. Tant que le bi prince ya ko sekisa oui, eza chaque catégorie ya muto azuyo kelanga na sens za. Matia na tia ka izaka système ko tia mutu facilité ko zonga na nzela. Et c'est que ça répond à captiver bino boya mais na kati zana ba message bombani clé ce ko tikali na anglais 1 ozana compte ya bato ba bengama ba comprendre te bazala kuna ndenge kolom kila luba tata ba pesinga zana bango o pesinga te bazana ngati est-ce que kolom kitango yaka ba comprendre bato nyos rien yona ngande to esima to pesi bible raison pour to tangi soto zaka na tango Jésus le ko le comprendre o ya comprendre nga mabe c'est fanga ba Jésus libanga. Bato baboma Jésus, ba païen te, bato église ne baboma Yesu. Soki bango. Mais l'on église bango obeta tolo pona komba Yesu. Or bango nde batindika Yesu akufa, ba païen ngani ba ba makambo te neti pe lelo. To la pete soko landi, bato kaka mingi ba priya ka banja ko tiango lokola kala. Aventurier comme Maria ibi côté à tête. Mais majorité bato nyoso ba pire nga raison na to la pete. Soko tuni bango ba ko peso qui est pasteur John. Pour yeba kilo makambo ba comprendre pe ba so nini ba fungama na mutilelo. Lokumu ba wela bati. Tika ba témoigner na pesa mon pesa titre. Ngol ba ko timbela aux échecs.
Il y a solo pasteur John Aiko, toza na plaisir makasi kozana na plateau na biso, mais na bande comme ça bayebi yo, bayebi déjà quand oti kolobake qui est pasteur John, mais na muku c'est juste une petite histoire. Ce que ko rappeler na bande comme ça so pe ba ko yeba te. So totuni lelo qui est réellement pasteur John ko kolobani. Nga na yene loka koloba te po bango nde bayokanga bakopesa confiance maloba. Nazo songela mandenga bien. Comment kolobi loko alambia tena mesa batu ba lié bango nde bakopesa ngo comment dirais-je bango nde bakopesa ngo ba critère ngai moko jamais nga moko kolonga na komona makambo na nyonso mabe nga jamais na kopesa faute na nga moko tout comme yo jamais kopesa faute na yo batu nde fo baloba tala tantini kingandi kutu boye et fier yo kango awa nde comprendre te côté za mabe na bongisa pe sima na concorder na kindi nga jamais na kopesa nga moko faute quel que soit na ya malamu to mabe na sepelisa to te nga moko kolonga na kolinga nga tolia pete bao bayoki yango nde bakotyanga na rang o baza so no bi na za ya faux tantôt miso ba na za ya vrai so no bi na za ya vrai miso ba na za ya faux siko nga na komipesa faute comment mais nga moko na ebika ki nga passer je tolia pete o ebimaka na nga batu bazoka résultat positif to négativité nango o ba comprendre o basalelaka yango moni no ba chaque fois rôle nangeza ko rôle la lipapa alingamaka mingi na ba projet bimisaka mbongo mais soko tie mbongo na poche okolinga su lipapa te apesa ko bakopi okelo pona sapatu na baketch babi pesa mbongo utaki te or sapatu pe tango latie na makola lingio na profit poza na mbongo bokotambla ne partout soki mbongo esili sapatu na yo muka kotombokela yo aw komi piaka naza su na confiance note zongi sanga pesa zokanga kende luka masa na pasa botelingana na ye lipapa memanga mona kobimisa ba projet mais azaka rembourser mabe pour babimaki na bisika bisengo te mais soko moni lipapa landi lokolo tina fete akomi mbamba seke lokolo eza na pota. C'est très significatif, pasteur John. Sikoyo na koloba nini mingi batu so ba mituna même nga comment na obo en tant que pasteur ozotea mais ozonga mingi na ba vécu quotidien. Pourquoi? Yango nde base ya clé ya makambo ezangisi batu lola petit batu musu ba paresser pe ibangisi batu musu na complexe ya vie. Omoni message ya koteya lelo na je biso par amour clé ya kubongola motema ezana no yeba nzambe bongola motema kangama na yizitutu okota lola dede malembe kaka frère nanga tous les églises au monde ezala vrai ya faux tant que na yebite pese uteleki to chami toto sana poto saka na nzambe moko ba branche nde différent nzeta bimi moko betape différent sikoyo komanga mutu église de réveil na ina mutu catholique ou bien mutu catholique aina musulman mutu musulman comment ko ima missionnaire kimbango protestant catholique nzambe église de noir non tozela mukola suka soki kolo mokila biba oya vrai bango to bango bino te wana c'est ça mais nga tant que nde naza na kopesa mutu faute te et puis tito salia nazoloba chaque fois vie quotidien nde yango base ya clé makambo tu lelo ko ke église bateyinga na yoki nzambe mais soki nazongi na ndako eloka kolia eza te mosala eza te na osala bagafe yango omoni bato mingi bafingisi komba nzambe omoni tantine wana omoni frère wana apriaka mais soki adefi afutaka te mpo na nini ayekoli nzambe mais ayebi kolukela nzambe elipa te so nayebi kolukela nzambe te yo moko exemple omoni lo na l'église bazote biso ni boya bokobonga nzambe alakisi biso boza mitu mikila te nakondima amen mais soki ekuti nga goyigoyi qu'est-ce que je dois faire pour gagner ma vie rien eloko baprive bato baza focaliser na église bazo prier donc bakotisi makambo alola mingi na mutu or nzoto eza bango na mokili okopesa confiance na lola mokolo kokufa ndeko makambo molimo bakotuna onde lola tolifelo soko tambolaki bien mais awa ta na prier tina sana ebi nzambe pona koma lobi fona lia pona kolia fona débrier pona ko débrier fona bima lelo na église bakangi batu catch une semaine deux semaines na séminaire oui na jo séminaire chaque jour mais jour on est surtout na kolia comment na kopesa offrande otangelinga mapamboli comment Dieu va me bénir soki na bimite na tielo na moi faut pas signaler ba yo moni vie quotidienne za base ya clé à 80%. Tant que tu as un photo de mélange, tu as un simba comme ça, tu as raison. Et puis, si tu prier, tu as courageux, tu prier la vérité. Tantine, et belé à Bianamibali, tu as un makasi, tu as tant une église. Bazal, tu as un salat, tu as un salat, comme il s'est répété tout passé, le roi Bino, tu as un foufou na montre. Eh, moi, je suis un yawaï. Le moi, je suis un foufou. Bon, je suis un Vraiment, merci. J'espère que le message est passé. Vraiment, c'est très profond. Pasteur John, Makambo, Zorango Wapi, vraiment. Makambo, le bako, à tout moment, Zorango Wapi. Bon, qu'est-ce que vous avez habité? Ce que moi, na mboa, pembe na foulou.
batu bazata zo gangela yo fotala mbona ko pointer ya ku akufi comment n'apporte le pango na bango te côté batu bazata zo gangela nga soko me ko pointer au salaire nzoko nde mama na ye aza pembe na zo tande mwana zo sala entraînement soko me ko pointer mwana mbanga nga tant maman na ko yana quand soko me ko mta ko ina ndako ba fille de fer n'était ça comprendre donc soko moni to la petendenge bimi na bango vérité na betere ngo toloté c'est une grâce imméritée. Dieu fait grâce à qui il veut. Et ponelinga ndenge bimelinga ndenge zokende. Oya ko tose simbo ya boy na afandi. Na yeko kongola bandimité na yeko pexate na yeko bakisa implice na makambo tutika ngo kaka. Lelo tokoti batu na mulungu mfutema o ezanga mutuna makolo or zeto te batu courage. Chaque musala eza na mérite moko faut payer prix. Lelo babengi yo chroniqueuse journaliste. Pourquoi lelo boy o le kanate faut présenter eza petete. Oyebi nzelo lekela. Oyebi batu ba dénigra yo. Oyebi bato okutu ba neglijaka yo oyebi yo moko bisiko kutanga nango yo zo sala musala poko malelo boye mususu abaki na osala tena zo sala passe-temps wana kutu ba lekambeka ba mitika na classe pesa ya kobeba akenda na babuzoba lelo tanga fanda kazo ta vena ndaka zo tala teva moni yo nanga to zo présenter camarade nanga ikomi le trop tard pour moi na vie qualification so mona ingénieur maître kingandi kombe bima pete mais pona ko kanise kanga mela mutu a payé prix. Il a bazangi. Toza souci à kobonga mentela kobongelela toboyi. Comment ça na poso bima champion so kuta un adversaire coupe za na Valentin. Même ko lokota mbongo, eza na ba procédure. Faut ça na courage ko lamka 5 heures pour kuta moi ça m'a pas kwesi na 4 heures. Ah. Na fait biso ba chérie. Vraiment, si ko to kolo bani to bengo motivateur ou bien na. Oui, na sepele kuta na kombo wana. So bina ngo motivateur c'est mieux. Tous les combats tikali ko pesa ngango te po ba kolo kombo tango ba koyoka ba ko kazuwa lokana ti bango panzi likolo mais sous balobi au pasteur John azane na église te azote akaka to mona kena ba bis na ba radio partout olobi bien est-ce que kolo mo kitango yaki mtasala ka bato zanga église fixe te ba que je sais te yaka atiana ba boatu et ça déjà transport atiana bisika zamba ndenge to la petiza na yena koto bondima kite comment mutazana matia sans verser mais so confère que batu pena makambezo qui na vrai avant pesa nga photo zango wapi ndengo tuni nde soko ba secret et puis so avant condamner nga yo mutozana nzamba solo prier ça la gêne nzamba ko laksa za ya frère to ya faux et puis comment muto faux a ko trimela ba ta frère pas piler bango pe ba pesa raison ko le ba ta frère comment fraudeur a fait tu as une invitation banque ça ba invitation or ko bango kiti te. Vraiment pasteur John namoni bandeko déjà belé bazo sekala bandaku o bazo landa biso ndeka tolobaka en tout cas bo s'abonner et belé na site na bino boningaka to seka to bina toujours ensemble encore et toujours avec le pasteur John Aiko. Pasteur John Aiko na habité oza congolais toza na minute na période toza confiné yo poza confiné ozoye bandenge mboka makambo mboka ezotalema tobeta mwa tour na actualité yebisa biso nanu gouvernement na biso a omoni bango ba gérer gestion ya coronavirus d'après yo okoki kopesa jugement na yo omoni yango ndenge moni toza lokola ba joueur pe na terrain tolati varese moko me mutu na poste na ye oyo abengani asala 9 tiki asala rôle na ye soki obengani défenseur dégagé balle jamais nako kopesa motu mosusu mayele esika oyemuka azolela mbongo jamais ngana soki aza na rompe ke moto mokili azala na kote na te soso comprendre basi mama tokomi na lere moko te moto motameki égoïsme te okokuta pe mwana badomaine wana non obombi oza na makanisi pete ndenge olobeli oloko oza na makanisa malamu oboyi noka kopesa malamu okoki kozala me ekutanga na role na nga omoni nazopesa conseil moko tanti na nga mokili eza pete eza pe kaka vie moto ayebaka nyonso aza te meme nzoto na bima kolo nzoto pongani na memaka ngo mais ayemaka mosusu il faut naza pele nga moko sino te kaka nga moko akotisa nga foti nga moko akotinga kasho mais moto alibanda kotina nga te nga mona bimisa nga mabe esalinga mpe mabe ekotinga na manga vraiment donc yango wana omoni ke fosala loki et puis eza makambo mosusu il faut ngotela exemple eza moke naotambola na keko babelinga presi na bato bavite fe na tuti eloka bato ekoi nazali mbongo kofuta bakaninga babetinga to bafutinga babotolinga mbongo ntango nakina ndako na erreur nayebaki te naobima na kwa lokolo nde esali gaf to loboko surtout lokolo
est-ce que tant que nous na pourquoi na ko be ko nika lokolo pasa igafu na moi na suka kana loke n'était ça comprendre on c'est qui comprendre na ko be jamais ko nika lokolo pesa nzoto nanga ya moko na zo sufile na betani pona lokolo me ngamo ko mutu na mema nzoto wana jamais na ko be ko do vite c'est to komi na niveau ya makanisa ko taba ninga à l'aise na niveau wana to kozana kanda ti pimela mutu bomengo ezala ndenge moko aluka po bomba mais makambo oyo eza makambo eza lokola droit ya vie fo tika ngo libre comment banyama na zamba mboloko pakasa zèbre antilope girafe baliaka na matiti balinanaka te nyama lokola mpakasa eza monene akobeta mokutu sango akoyi mazekenoni kwa biloko eza moi ebimi eza biloko nzambe atia na kotia ekali te akotikela mboloko alie mpakasa alie oyo alie bakotalana kaka susi mais soki ekomi na butu mboloko alingi akota na kote ya bampakasa aviole droit ekoluka nini nzoko soki alingi akota na kote ya bampakasa risque soki osakani tokoboma yo pourquoi wana ekomi réunion familiale makambo etali bango groupe na groupe eza na niveau nango na moi mpo na biloko tokokosangana te tutinga na tuti eza biloko nzambe ata moto akobeta moninga libaku aza te mais ntango bakenda kolia ekomi parti pris bamboloko basangani bango na bango bazopesa na réunion tokotambola lobi koma soki toke totima kota balion tolika koto te mpo bakokale biso bapakasa mpe basi kuna biso ntango tokokende tozala boyebe mpo na union tosangana topanzana te nazopesa technique mama soki mokili etei biso te oyo eutaka epai te koteyaka biso jamais oyo tomona yango torepetaka tosalela oyo tomona mpo makambo ekende bien tokomisi motema mabe lokwa na niveau moko zero presque tout satan akomaki biso todouble satan sikoyo d'après yo touti kolobela makoma ya nini ya confinement corona oyo évité mais tozonga moke na église tokota nao na moke na église d'après yo en tant que pasteur chrétien solo to pe mwana nzamba solo akoki kotambola ndeni eza facile être chrétien ebi eza petete lokwa na miso baloba ngo ki christianisme eza pasi kosala na nzambe eza lokola ka mobali olinga te me na mbongo famille bamoni mbongo batindi toke libala wana te soki so bajipa totambola esengo te mpo olinga ete soko boyi nzela nzambe eza kwa bongo me mobali oyo olingi ata aza piatere omona kanda ti nyokoleka tolaine toko sobelika sheri na ntango namona ko éponge omoni kosambela eza lokola classe et puis etouché yo mpe soki obengamaki bato tu bakendeka église baza ebele mais bato babengama na nzambe selo plan na ye baza mokili nasi te soso comprendre omoni koprie ezaka efora motu te bato eza parcelle te moto abongolisaka motema parcelle moto abongolisa motema te eza nzambe moko atushaka bato na ye mpo nakopesa conseil moko neti kosambela eza na babénéfice pete eza nini tambola kaka na vérité ya koboya mabe na tini oyo eza au contraire ya moni nzoto yango moko aza na 85% ata osali lisumu te eza na kontanga moka nzoto so nangi na ntongo ofandisi ti mpo kobouge te na mpoka koleka milimo tokotela oni na libumu mpona komisa ntongo te motika abandi bademarche okokaka tolie te mpona tobisa ye ntango oza na mbongo okotele banyongo ntango kozwa banyongo ozali kofuta obimi mutu mabe to mutu mabe kosala ebandi mabe eye tala nzoto ndenge aza na koprivilege aza na age ya kobala te mpo mbongo eza te ntango omona yo leki baposa nzoto etelemi ntango ozana loyenge na ndenge na kidiba likolo basengela likolo pesa liboye ekomi bolingo ntango ozana likolo size ligafeye soki ozana bapapie biso te dina ebebi mpo na ndako tosangani tokoyi na makambo erera fi oyo tokota nzongi mapasi aza na rien à voir salaka likambo na temps oyo omoni claire te kosala te mpo moninga asalaki kende na lero omona okoki sala retard na vie ezalaka te nga na kobota avant yo nde okobota avant nga mwana na oyo asuka koza na 25 ans okobota bana 20 10 nga na kobota mwana kaka lelo komi na 2 mois ntango tokokende réunion bato babota batuni bani babota nga na koboya kotombola mosepe mwana nga aza na bebe na 2 mois non tobota eloko ebomi biso presse totala na lere toza te osalaka attention wenza pokwa oyo ya 19 bakomela ngo nzoto lepisi ebele te kuma tutu bakotokina bapale tokapresse biloko aza te ezaka mafuta ebala na mungo ezaka na kuti baleka moko nini bamai bayeba
Vraiment, vraiment, Pasteur John. Voilà, vraiment, côté, vraiment, ma casine, rapport, nous avons vraiment besoin au benda un peu, au attirer attention, il y a des jeunes filles, il y a des jeunes garçons, il y a mon côté, mais il y a des benda beauté, bolingi facilité et tout et tout. Ceux qui ont interpellé, en général, se sentir désespérés, délaissés, à mon espoir, ils ont sous-souté, les jeunes, ils ont traînaillé, au lieu de chercher quand même, et là, on y a ça, on a vu, qu'on rendre utile. Azaka yamsuna babiloko mo mazozelaka ka amona mboko yo mo makambo belebele okoyi ko pesa bango message ni soto bo lancer ezalaka eloko mo baka aza ana retard ya makanisi ya komiyeba ye moko aza nani ete so ozo comprendre donc bato ebele bana eloko wana mingi bakanisaka po azwa fo pe ekoma malamu ntina niveau zéro après ça bana badémarche non partout monde entier esango ezalaka kokoka te soki na états-unis okuta lelo oyo nyonso basepela te mosolo baka non états-unis eza na gouvernement mabe mais baétats-unis esaka baaide na bapays ebele soki na france okuta moto mokili moko te ekoka partout balela namona baaméricain mosusu baya na congo batilola tikala libela koma congolais mais c'est un américain mboko torevaka tokende koma ye aboya ya awa vie eza échange conseil kano bajeune na lelo esalaka maoza na age ya kobima koluka lipa mokanga maboko ozozela pays non eza distraction moko nayebi te omipesi nzoto na mitan esa basifre na arbitre donc ipambe omoni mingi bakoma ntango nyonso boma nzoto nakokende luka lipa ya vanda na quartier soki ozonga mono na sacha komi manager santine nanga batika yo likelanga te esali na quartier tolongolaka yo soki opresi azoko aplie yo mokolo kopia ye te mitebosa kotonga yo ye koma yo oza lokola nga nazoboma nzoto na pays akrizo tozolela pasi mais nazobima nazokende quand même sache ezomonana mpo nalesa ndako na mwasi na bana yo fandi okanga maboko ozotelela pays ata bachange tiwa ekochange en quoi oyo bakanga ye bakata 50 30 batika ekosala oni nini ndelere nasomana makambo par amour bato mingi baza na kisasa diable akanga bango te bango moko bayebi mpasi bazaleli te toyeba joueur na terrain okoti na kati ya terrain na vares mais poste ozobeta na terrain oyebi te so omoni balemaki olandi ekiti okiti omela mpe mapamba te kosenga obima mpo okoki tere te vie eza lokola poste tolati bavares moko bato oyebi poste nini so oza premier ministre président roi sa role ya nef wana bato batiaka bi mpona makor bakoma bango biso toyeba l'essentiel na vie mosala nga kodirige kiporter nga kipuse nga misala ezangaki meso bobenga na sali fitinga na suka nga bato badengajaka toya tozala biso banani te mena bito participeka c'est ça la vie tout fait non fourmi aleka moke na zamba esengo nayebi kokanga na nzoko make to nzokoleke na fourmi so otali fourmi ola to mwasi na bana nde bazaka ebela na makoko bazoviva mais so otali bango na okosustestime bango mais so otali na nde bavivaka ti lelo baza koma bandaki adamu na eve ebima bafourmi babanda ti lelo basilaka te mais soki mvula ebeti babatamaka na nzete tika na base biso bato todinga bafourmi na nsa mabele badingaka te matériel nirada ndenge nini batiaka na se po baumela sagesse wana kotu na nzambe soko miyebi te oyo yaki omonaka bacola oyo to balukaka yo longola distraction kuta na temps esimba te tala nzela omona clair tout est possible vraiment tout est possible sikoyo tokoki koloba ndenge nga naloba lelo tolia pete ya na nsima na mpe tomoni bamisusu bakomi kobimi tomoni balite ya kanda tomoni mwa ebimibimi ebele justement baimpression oyo ezalaka nini par rapport soki na vraiment peu d'idée soki balimite oyo te makambo ya mabe komo teni babango mabanga te fo babanga mabanga mais kokoya pa n'importe qui te koya moto aza na kosana makasi ali otesisa mokokoli comme ça ozala vrai consommer ki okoya likolo ya moto ebe bato bazali so okoyi bato batekuzoni balingembo na bandeke balia baparti moko batika parti moko manga naki na basusi komana teni makasi basalelinga te même so boloni abimaka te ozali move bakonsomaka ebaki donc oza fier mpo baosalela eza fier mpo lelo partout batongaka nga baya kofinga babimi baya koimite baza baye na contraire na ndame na komona neti nakosandike aye na koti ya boye mpo bayebi nga afami ya boye c'est ça moto malamu fo sepela bato babima komolo ezoka partout babraza wapi bangola biso tokomoko unité yo partout tina bakoto pasi a tokomona bakana baterme na secret nakutana na bapatron ebele na rdca naboka koluka na baville wapi wapi bakoma koluka na modele yanga pasi ata c'est ça fierté na mongo wana vraiment ce qui fait non seulement mosala malamu dieu sait comment va me payer ata oboyi gestion ya nini ya corona tokomi namoni réalisateur azosignale biso déjà tozochite kala te
En tout cas, pesa biso quand même ata makanisi na o coronavirus maladie pandémie o eso ça la rage. Ezoningisa mokili ozomona yango ndenge nini. Est-ce que eza bilembo atango asuko nzamba azobanga na bibilia bomona ba malade botanga to eza kaka malade. Eloko mosusu yango eza la fin du monde, eza fin du monde te. Tokokimela wapi tosi toye na mokili. Toyebi kaka esi na mokili liwa. Moto moto akokufela selo ndenge okutelela ye. Soki nakobangela mingi tena tina ye na place oyo batianga. Nakobanga par rapport à quoi? Nazo respecter ndenge balobeleli sukola maboko mingi lata kashine ko approcher mutu penza te, c'est ça. Mais nakobanga makasi te pour nakofinir ka par kolongwa. Et ana modèle nzamba tielanga na kolongolela ka awa. Net ba nsuba longwa. So il faut demander kuti yo nanga c'est bien, so peut kuti te. Mukolo ko kufa ça fait du monde na yo. Bongi sante na kolo mukili na pesa kuluka ko ba corona nani nani. So nyanga ndena kolo mukili pour ko kuta yo et c'est tout ça qui na pesa danger. C'est ça. Nde pesa ngana zala. Donc na sera ndeko bongisa na kolo mukili na relation bien. Pour au moment où vous kuta ngata na yebite na ngada na singa na zana pesa bien so silanga. C'est ça. Na bonga te na reno voir na forcer ki na subi awa na sala ni. Maladi mingi to bando ko uta net épidémie na ba village na ba mboko mona ba Ebola boy mais ce ko miti na ba Europe partout place au laboratoire minene ezali batu bazo traiter bazo kokate. Est-ce que so singa ka intervention nzambe tozo yeba te soki ezaka ndenge yaka sous intervention nzambe uyaka kaka. Et puis corona na omato qui t'a sali 4-5 ans suka ton côté na pharmacie ton somba corona 200 francs. Keso mena kisa corona 200 yakata tele kebele ubeli pena ko malaria yakana timba suka wa sida kutabeta tele koma so zitonga ta 30 euros pour fate corona pe arenye fois isika tuzo bangi metant ton côté na compte ko somba pe na pharmacie 300 francs. Donc c'est normal moto apila tout comment nyama lokola baleine nzoko ba pese valeur to ba zio na ba pese so valeur moto za base nombre ba kufe zaka bongo ba se sacrifier pour na perception mais il a ko découvrir to kanga kisi poto cha na cachot. C'est ça. Donc partout beta to lokani nzamba zo bombo tilelo c'est étrange ils a ko na kujana ko zote grâce et bele ba fonction ba moyen de la communauté on dit tata la ko bazo ka zuwa pour le battre mais so tena bija de qui mais côté un pour les qui nzamba so tani ya kuya mama kama tina ko ni lo étrange comment ngala lo kana to ko le ba kama mabundi ka complet. Vraiment, en tout cas, c'est très bien ça. Merci vraiment. Tokomina Souka ya rubrique Nabiso Auto Sekatobina. Juste un mot, moi, le bas séparation. Avant to kabwana, on peut lancer message. Il n'est pas battu. Nyonso balanda ki o bas sepelaranayo. Na ba ope bas sepelarano to ko ça va rendre. Na lela ba onyo ko makasi bo s'abonner massivement. Bo la ngaka chaîne Auto Sekatobina. Tobina vraiment na sepeli. Na pesi mo ronde na ngai ben lobich. Nous la place aux États-Unis. Maman Blandi, base, elle est là au fort, vraiment bien sur base. Comme on a donc vraiment, n'habitez mon peu tantine en laï. Karine, vous mettez la base. La personne caméraman a dit ça. Dieu merci. Vraiment, bon, Dieu merci Kabongo. La personne a bon marché dans ce studio, celle qui toque climatisé, on a photo. Vraiment 5 sur 5. La zingue va rouler bas. La personne, tous les babonnés peuvent piringa tout bambo. Nabi bambo te pendant la kangine quoi qui fonda. Donc il n'a bien dans le bâti. Bon s'abonner massivement. Numéro 084 75 18 112. Vraiment, Bambo, tu as fait signe à William Manona à Strasbourg pendant 14 gosses. Sans oublier Régis Le Cerveau, Victoire, Déborah Manon à la base. Zino, ça fait la double nationalité. Faustin Gobeya, le consul honoré de l'Ukraine au Congo, Oumela. La personne qui est maman Lilila, c'est la bombe base. Vraiment, la personne qui est Marco Bossi. Sans oublier Amina Makamba. Les États-Unis, Oumela, la personne mbotena, Yemoko, Tete Massiala, base, c'est un abibon, Nzama Pambo, vraiment miné qu'on a fait ici, base, les labineux à jeter, Ndekonangai, la personne mbotena, c'est Yemoko, Darosha, Yo Yebi, tant la Darosha Yebi, Oumela, maman, la personne mbotena, di botana mo bimba, vraiment Nzamba Pambo, la bino nyonso, Lola,
Maman Bangue Bele, Pasteur John Oyebani, voilà. En tout cas, merci beaucoup. Merci, c'en est fini pour aujourd'hui. Essentiel, il y a un message tous qui sont ensemble. Na Pasteur John Aiko. J'espère que vous avez aimé. En tout cas, merci beaucoup à vous de nous suivre. Bon, continuez, abonnez-vous massivement. Bon, s'abonner na site Nabino, Tose Katobina. Ah, bon, se retrouve à Kaya. Toujours des plein de bonnes choses. Voilà. Nous sommes pratiquement arrivés à la fin. Je remercie l'équipe technique Nyonso. Dieu merci à Zaki Nassima caméra en même temps la réalisation. Topesi merci na Ben Lobich, hein, le patron des patrons ensemble na maman Blondine Bambote Nabino, gros bisous yangwana. On se retrouve très prochainement pour un nouveau numéro. Au revoir et à très bientôt. Netoye na ba page moko ndamu ya kozongisa mutu kaka na nzela po ebaki na ela nini na zaka wapi tina na ngani. Bo s'abonner na kati ya Tose Katobina TV. Tose Katobina TV, votre chaîne de divertissement.